Bandego Batali, Mbote, Yabino ABTV. Lelo tala na yambi ndeko na biso. Ndeko na biso komo na ye izali bongo Charles Mwambi. Charles Mwambi azali moko wa biso awa na kati ya diaspora. Ndeko azali penzako ede biso mingi na makambo oyo etali ba assurance. Alors na yango tokosolola na ye penza mingi toyeba b'importance ya assurance pe ba genre nini ya assurance oyo bango baza kosala mpe ameka koyebisa biso bongo baike na kati na yango. Vraiment papa na biso topesi mbote. Merci mbote papa abe. Alors bandeko bazolanda yo na éviter kombo na lobaki yango malamu Charles Mwambi. Oui, comme on a Charles Mwambi, naza financial advisor spécialisé dans personal protection plan. Donc on est assurance ya batu. Assurance ami tukate, assurance ya batu, na assurance bandako ya ngonde na salaka. En tout cas, vraiment ezali esongo makazi vraiment bandeko tolanda penza parce que ezali très important et surtout na bata o penat ozali ko passer toyeba penza makambu ya assurance malamu. Vraiment ndeko na biso o lobby eloko moko awawa. Assurance vie. Ouais. Assurance vie eli kolobani. Koto banana wana. Merci beaucoup papa abe, merci aussi pour l'opportunité au pesingai na bandeko nyonso bazo tala na baoba kozali baku ya kotala émission oyo. Assurance vie na mukuse eza eloko oyo mundele a chemna en place nzamba pesi mundele mayele abongisa eloko moko eza lokola likelemba epai moko oza kucha mbongo na yo. De telle sorte que mokolo likambo ekozwa yo likambo ya liwa po mutu nyonso akufaka un jour mokolo liwa ekoya famille baye ba isikani ba hôtel mais l'assurance vie wana ebimisa mbongo epesa libota po bakunda yo basala matanga batikela pe libota mwanda mbongo ekosunga bango soki basomba na ndako te basomba mwa ndako soki pe balingi babanda mwa business soki pe bana nanu basisi classe en université te mbongo wana esunga bango bafuta minerval au lieu que bakende ko defa mbongo à l'état basisa classe na banyongo. Voilà tina ya assurance vie pe assurance vie eza que yo moko mutu ofutaka mbongo mais mokolo oza suna bomo ite ba pesi mbongo na libota po esunga na ba dépense ebele na mokuse so ko le assurance vie eza wana. En tout cas bon sikoyo bongo soki neti ndeko soit azu malade. Est-ce que assurance vie wana kaka ndem te ko ki payer ou bien il faut avoir assurance mususu? Tozana ba assurance lo lenge ebele. À part assurance vie tozana auto benga assurance maladie eza deux sortes. Tozana assurance to benga private medical. Private medical les assurance o yo muto futaka mbongo na yo mais mokolo beli ok na hôpital ba soigner lokola patient privé ozana tina kocha molongo na NHS te pona kozelaka ba waiting list okoye ko bela minu obeli misu obeli obukani ata maladie nyonso ok na hôpital munganga soigner yo assurance afuti mbongo yo ko dépenser mbongo te mais assurance de futa mbongo avantage ya owana eza que soki balobi olingi ba opérer yo bakotala que munga ngaza disponible lelo na pokwa ba opéro lelo na pokwa a disponible lobi na tongo ba opéro lobi na tongo par rapport ya bato ba kocha mulongo na NHS a kozela que non tozana liste ya 50 personnes liboso na yo zela mokolo oyo ta ekomona na espace ekomona nde ba soigner yo wana eza assurance ya private medical to benga assurance maladie ou bien hôpital privé. Assurance maladie ya mibale tozana oto benga ka critical and serious illness insurance yango sikoyo eza ke soki obeli maladie oyo eza makasi maladie oyo ko tango musuko mema na liwa ou bien eza maladie oyo esali que situation no e changer e cause la cancer e cause la osali stroke osali atata ko beli sida ba maladie eza mo mulongo mulai soko beli maladie wana assurance azu mbongo apesi yo yo moko oyebi eloko ni osana mbongo no tamusolo bino ngai mbongo bapesi ngai na vanda na lia na ngai et puis na landa traitement NHS et ça yo kaka so yo po lobite mbongo oyo na kende nango libanda mboka ya UK na ke se faire soigner na mboka mususu eza yo kaka ta musu po lobi bon o mbongo ba pesinga na kende pe hôpital privé kaka na UK na futa mbongo na ngai oyo ba soigner ngai eza yo kaka yango eza deux sortes d'assurance maladie toza nango eza complètement différente na assurance vie. Donc assurance vie eza à part, assurance maladie eza pe à part. Alors na éviter kasi bakisa sous assurance mususu soke zali po ete comme ça to kota bina na kati ya matolo. À part ba assurance mi ba na otanga na toza na assurance muto benga rango ya funérailles, funeral cover. Funeral cover yango eza oyo que yo moko ofuti pona matanga na yo, pona kokunda mana yo, mokolo liwe kozwa yo aussi ofutaki mbongo na yo funeral director baye kaka basali makamu nyonso sengeli basala
famille bakopesa bango ata 1 pound te parce que l'avantage assurance wana eza que omoni ba matanga net wana na communauté mikolo yo ba cotisation ezotambola bebo imaginez un peu so toza par exemple na 10 matanga les 10 matanga na yo oyebi batu nyonso bakufana ozaka na bango malamu quand bosingo cotisation okopesa ta 10 livres 5 livres 2 pounds 50 livres ata soko pesi 1000 pounds et ko kokate pona ko salisa ba matanga ko kunda ndeko ezalaka moins cher na mboka oyo ya wana to encourage ka bandeko soko boye ko zo assurance vie obuitenga na ko zo assurance maladie te mais okoy ko zo quand même assurance à funérailles de telle sorte que mukolo ko zo na bomo ité au lieu to tambusa ka bakayene to za ko tambusa sika dozui kaka mbongo na yo ofutaki déjà wana baye bakundi yo basali makamyo sengeli basala elo mona ina signaler avantage obiso toza nango par rapport à batumusu bapesa ba assurance à funérailles ezaka assurance na biso à funérailles eza assurance oyo okoki kosala yango mpona libota na yo donc na libota na bino okoki kozala papa azwi assurance à funérailles wana eza na kombo na ye afuti déjà mbongo na ye nyonso esili mais mukolo oyo liwe ekoti na famille ezala mama muto akufi ezala mwana akufi leki ya tata leki ya mama ndeko moko ya musika akufi na kati ya famille baza na mbongo te papa akoki kozwa assurance na funérailles wana abengi bango biso bango ngai nalingi boku na ndeko na ngai na assurance oyo ya ngai wana bazwi basaleli famille bakodepense ata 1 pound te seul mbongo famille bakobimisa ezaka mpona osomba libulu mpo assurance moko te na mboka oyo epesaka libulu omisaka mbongo akosomba libulu mais oyo nyonso etali cercueil bampunda balimousine biloko nyonso esengeli bango bakoya basele makambo nyonso esengeli basala epuis bakundi moto atikali mikolo assurance ntango atikali abandeli so assurance mosusu a zéro en tout cas vraiment tala bandeko ezali vraiment malamu mingi kasi toko tabongo pena na kati pamba te ndeko na biso atalisi biso mwa introduction ya makambo etali assurance bon ndeko na biso na assurance vie ndenge olobaki parce que tozangisi nanu moko ya assurance ya bandako ouais assurance ya bandako avant ngana kota meka tusu kolisa biso assurance ya bandako eza ndenge nini assurance ya bandako eza oyo ke omoni ntango tosombaka biloko ya ndako osombi salon na yo osombi salle à manger osombi frigo osombi congélateur osombi cuisinière tozana tendance à kozwa assurance na eloko moko wana au lieu sikoyo ozwa assurance ya TV eza pembeni assurance ya frigo eza pembeni assurance ya bakiti eza pembeni okosutuka na suka sanza ozofuta 50 livres 60 livres ya assurance ya biloko ndako kaka biso sikoyo tosalaka tobenga yango home content tokozwa biloko nyonso ya yo ya ndako tochango esika moko topesi assurance moko ezo couvrir nyonso na ba téléphone no portable obimaka nango libando kei na ba laptop na yo na ordinateur no oza nango soko oza na biloko musu ya bijou na ndako oza na ba carte de crédit nyonso to couvrir yango mukolo oyo soit bayibi yo eloko moko osali claim na yo bazongiseli yo soit eloko ebebi par accident mwana kozala zosakana abambi ballon na TV panzani choc électrique mo ekosalema c'est vrai awa ezala penza mingi te mais eyaka po tokuna na bakango choc électrique salemi congélateur eziki sans que oyeba biloko eza na kati ebebi biloko akolia epoli biloko akolia na pe eza couvert na kati ya assurance ya biloko anda kozwi wana bakoki kofuta yo kosala claim bazongiseli biloko wana frigo eziki bakofuta yo telefone na yo oza nango ezindi na mai ou bien bambani epanzani osali claim bafuti yo alors que yo ozofutaka mpona assurance moko au lieu oza na badirect ebite belebele ofutaka mpona TV mpona eloko boye tokosala ke totie biloko nyonso esika moko comme ça soki likambo ye biso tofuti yo soki ndako eza ya yo osomba mortgage tokopesa oyo tobengaka building and home content soki moto ezwi na ndako biso to intervenir soki inondation esalemi na ndako biso to intervenir mais soki oza locataire ndako eza ya yo te biso tocouvrir ka biloko eza na kati ya ndako comme ça en cas ya likambo osali claim biso tofuti yo. En tout cas, vraiment, bandeko, ezali esengo, vraiment, makasi pamba te, biso nyonso, toza penza ko comprendre, papa na biso ndenge aza ko expliquer biso makambo etali assurance na lingala. Pamba te mingi tozaka na ba difficulté ya ko comprendre makambo etali assurance. Ezaka pena mwa pasi mingi. Alors pena to kota rapidement na moboko ya maso na biso. Alors ndeko na biso kotala to bandi na assurance donc life insurance. Donc assurance vie. Alors assurance vie wana bandeko nde ba Hollanda et futa makandenge nini et motuya nango à peu près ezalaka ndenge est-ce que les autres dépendre na ba peut-être ba ingrédients
na kati assurance wana okoma meka un peu ko yebisa biso rapidement. Assurance vie papa abe ezali mutu na mutu selon ndenge azali. Assurance ezalaka lokola kwanga te bakangi na likasa et que kwanga moko eza 1 pound batu nyonso bapesa 1 pound. Ou bien eza lokola te voiture babino voiture oyo po eza 10 000 pounds batu nyonso basonga na 10 000 pounds te. Assurance ezalaka personnel ndenge tolobaka. Ça veut dire mutu na mutu akoye kozala na assurance vie na ye na ndenge alingeli selon makoki na ye. Ce qui au moni que ngai makoki nanga par mois ils en a futaka 10 livres. Donc ça est l'assurance vie à 10 livres. Montant aux futa na ndego déterminé mbongo boni bako pesa en libota so ili kamboye. Ce qui le binga na ina bando futa assurance vie à 1000 livres. 1000 livres on est ko déterminé montant combien bako pesa en libota so ili kamboye. Alors, ezan eloko mususu pe jouaka sur assurance eza âge. Ce qui âge na ezan na mois c'est au futa mbongo muke mais mbongo bakopesa en cas ya problème ozala ebele yango to advisera bandeko tango ozana no elenge zo assurance na yo po ozana mbongo ebele plus muto azokola azopusana plus assurance zokoma cher et puis mbongo bakopesa na cas ya likambo e ozala pe mbongo mwa muke. Pourquoi? Parce que bazo considérer que tango muto azokola nzoto ezokoma vulnerable aza koma candidat na ba maladie mususu eko se développer. Assurance eza na bosenga te to zoyo lelo lobi okufa. Parce que souci na biso za que tango tozuyo tole ata moins 20 livres na yo, ata biso to futa 100 000, ata so to futa 50 000 mais tole quand même ata moins 20 livres na yo. Siko eza na tina te tozuyo lelo ata ofuti na nte parce que to signé no déjà contrat au kofi bis dos objets to futa. Eza contrat to ko futa. Ya wana to advisera bandeko tango nzoto eza na makasi tango eza na bien eza ngonga ozo assurance vie posoko tali ba mbongo to dépensaka par jour osombaka mois jus au meli osomi mois bonbon au lait osomi mois lipa mois gâteau au lait okisali calcula ba mbongo wana leki même mbongo oyo koyeko bando futa pour assurance vie oyo ko sunga yo na kaya likambo. Importance assurance ne na lobby eza que okoza lozana libota ozana bana ozana mwasi ozana mobali ozana bandeko oyo ta musu batalelaka yo. Pourquoi sikoyo ceux qui yo okufi babanda go telengana biso communauté biso famille to peut-être ko sunga na ko sunga lelo na ko sunga lobi mais lisungi na ngai kozala ndenge moko te na oyo yo moko tata ou bien yo moko mama oyo ko pesa na bana na otango ozana na bomoi ngai na ko kozala na bana na ngai lelo na kufi ya nanga ko kozwa bango en charge leki nanga ko kozwa bango en charge mais bolingo oyo ya nanga kozala nango epa bana na ngai ou bien o leki nanga kozala nango epa bana na ngai e oza ndenge moko te na bolingo oyo nga moko tata na bango na kozala nango parce que ngai tata na bango na yo koloba na lamuka 3h du matin na keluka mbongo pona leisa bana na ngai mais ya nanga cousin nanga muninga nanga tant muso koloba eneje eza libanda bana ngo ata balali nzala ba okufa te ozomona différence. Alors soko ozaki na assurance vie na yo e osala que mwa mbongo ebimi wana so ibatika na mama na bango ibatika na tata na bango ekoyo ko sunga bango babanda taka mwa business bateka ata mwa mapa na coin epesa ka bango mwa eloko kolia epesa bango mwa lipapa kolata epesa bango mwa elamba kolata na nzoto. Voilà un peu ndenge assurance vie et fonctionnaka. En tout cas vraiment bandeko merci naza sir penza tolandi ndenge assurance vie et fonctionnaka. Ezali malamu to yoka yango bona lingala pamba te tango to bengaka bandeko ya ba anglais ba français omoni na façon na bango ya kolobela ndenge ezalaka vraiment semblable tozaka na ba difficulté biso nyoso tout oyebisi tout na ba vitesse wana. Alors na yango esengi ke avec ndeko na biso boye eza malamu donc to yoka yango la lingala mpe a expliquer biso bon ndeko na tozaka na assurance vie wana bon soki lelo ndeko alingi somba assurance na ye to luka nani Boko Lukangai. Obenga ngai numéro nangeza 079 51 29 75 62. Je crois que bima na écran 079 51 29 75 62. Tu travailles partout na UK. Donc tant on loba UK et Angleterre, pays de Galles, Wales, Écosse, na Irlande du Nord. Okoza na Écosse, okoza na Irlande du Nord, okoza na pays de Galles, place nyonso zali, soko bengi biso, tozana ba advisor na ba état nyonso wana, tokoyi ko orienter bino ngai naza musika, mais naza na ndeko moko to travailler na e, azana mboka wana, alobaka munoko oyo olobaka, aya zwa numéro na yango yo aya tokuta na bokuta na bosolola ou encore to sala on na téléphone. Avantage biso tozana ngo eza que ceux qui ozana mituna ko tuna ngai, okoyi ko benga nga na téléphone nga na pesa toujours numéro na nga privé, okoyi ko benga ngai
tosololi ata pendant 3 heures 4 heures tosololi na expliquer on a lingala ce qu'on ozana ba question à poser ata 1000 na oza disponible on a pour na retourner alors que bandeko o bazwaka ba assurance tant mususu na banque tant mususu na post office tant mususu na ba mindele mususu eza que tango bengiye aza juste na 5 minutes pour na yo aza juste pour na 30 minutes pour na yo tango akati bongo il faut atika aso ana batu mususu alors que aza ko futama pona musala osala parce que tozo futama pona ko pesa bino conseil yangwana biso to sala yango ezana bandeko mususu kwa ye na ndako ou bien yo ke kuta na consultation à pamba il faut des 30 livres ou des 50 livres mais biso eza ofele parce que to comprendre que esengeli to sunga communauté selon ba étude statistique ya office national la statistique ya Angleterre na Wales bamoni que bato ebele bazaka na ba assurance mais ba comprendre que assurance angote pour ba assurance vie angonyo zanga mokote eza na assurance vie mususu e ko futa mbongo na famille kaka soko kufa kiliwa ya accident assurance vie mususu e futa mbongo na famille kaka tango zwango okufi 2 ans après tango so okufi na no okufi 2 ans na assurance te ba ofuta te alors ba biloko wana isali que bandeko ba yeba ki ba information anate. Voilà pourquoi bah décida que le gouvernement britannique décida que chaque société d'assurance est à ba advisor oyo balobaka munoko ya communauté na bango comme ça ba ko expliquer bango assurance na munoko oyo baza ko comprendre malamu so baza na mituna batuni de telle sorte que tango ozu assurance na yo oyebi assurance nini ozui na tina nini ozueli yango e ko futa na tan nini e ko futa te na tan nini. Voilà un peu. Bon, kasi au moins une façon on déjà à solo là parce que bandeko déjà baza kolando zo solo la malam. Mais ce que mutu azana pays d'égal alors a insister yo ebisie que ndeko na biso mo wazakuna. Mais il a insisté te na liri kaka yo parce que na ko comprendre ndenge yo solo ba malam. Bon na éviter wana on se déplacer quand même. Tozana deux options. Option liboso eza que tokoye ko proposer tout sur la téléphone. OK. Ce qu'on moni que na téléphone e ko simbate na ko conduire ou bien parce que compagnie a ko pesa à disposition ngai soit mutuka soit billet ya avion soit billet ya train pona kende ti e pa iwa pinde kwa zali to sola nae na expliquer et loko nini ya sepeli kozwa na tina nini za kozwela yango en tout cas bandeko vraiment tala ba opportunité ya malamu penzande yango yo penzande ko na biso amemeli biso en tout cas ndeko ici koza vraiment na ndako ndenge pena ozolanda biso en tout cas kanisa vraiment malamu pamba te ko kende kozwa ba assurance na ba banque ba place boye na boye penza botala bato na bazo travailler selon temps na bango il faut tola na yo mbangu poisi ça na rapide azwa mutu mususu mais avec bandeko na biso boye ozui pena temps ebele a expliquer yo ndenge makambo nyonso to penza o etali assurance ndenge sali alors ndeko na biso assurance ya mibale oloba ki ezali assurance ya mibale na loba ki ezali assurance maladie. Okay, maladie. Oui, maladie ya hôpital privé non maladie critique. Ya hôpital privé ndenge na loba ki eza que mutu nyonso akoki kozwa yango omoni ke ngai naza na mwa makoki na ngai na sepeli nazwa assurance ya hôpital privé soki na beli ou bien soki mwasi ya beli ou bien bana babeli tokendaka na biso na hôpital privé au lieu ya kotiaka mulongo na NHS eloko esalemaka na NHS ezalaka nini soki mutu abeli par exemple maladie moko ezosengaka baopere d'urgence bakotala na liste ya baconsultant batali mpe availability disponibilité na bango batali que non espace ezali tokoye coopérer et lobby ou bien lobby okuna tant musu ba wepe kotala bino consultant o il faut opérer na Écosse par exemple na Belgique par exemple il faut au Australie il faut déjà ça foutre la consultant na billet pour aya asala musala wana or ce qui se bazana mbongo ta ko foutre la consultant na billet ba ko yebisa yo que place ezate to chona waiting list. Na waiting list parce qu'il faut savoir je crois que bandeko ebele basa na NHS bakoyi ko confirmer lokoyo tango koti na hôpital ya NHS osali journée moko na mbetu kakola liwa na jour moko ekutaka 400 livres na NHS alors esali que tango bakoyi biso to na waiting list en réalité waiting list on eza po consultant na tango so sengi bango mbongo ebele NHS aboyi ko bimisa mbongo wana parce que tant que opéra mutu eza mutu moko te anesthésiste il faut azala consultant boy il faut azala chirurgien boy il faut azala au moins équipe mobimba bautaki no so il faut équipe aussi photo futa bango toko futa bango par exemple 5000 livres NHS sabingai na budget na ngana ko bimisa 5000 livres pour na mutu moko te bazui kana yo bakie ko présentant we pa ba donneur ya NHS bato ba charities
siko ba donneur wana ba opesa bango identité na ote ba opesa bango kombo na ote âge na ote race na ote wala baka toza na kamoko ndeko azobela maladie ya mukongo boye il faut coopérer colonne vertébrale il faut kosala boye il faut kosala boye toza na besoin bo pesa biso 5000 pounds soki charity moko ou bien donneur moko asepeli ya bino ngai na kopesa bino 5000 pounds mpona ndeko wana afuti NHS nde NHS abengi alobi place emonani yaka ba opérer yo en réalité eza place emonani te eza mbongo nde emonani sikoyo soki oza na assurance na yo ya hôpital privé bakosenga babiloko nyonso wana te okeka epa médecin privé ye moko ya bino ngai na kopérer au jour boye place boye ekozwa bangonga boye po ayebi ke soki asali musala na assurance muto akofuta ye aza na compte arande na NHS te assurance muto akofuta ye avantage ami baleza que tango médecin azo opérer parce que na NHS par exemple na hôpital les loko mona médecin boy omoni Janet par exemple lobby omoni Jack lobby omoni Sarah donc eza tango médecin wa ye lelo asali diagnostic na komi oyo okuta ne lobby il faut abandonner kotanga makambo nyonso bakomaki wana et ti traitement no esi lokuta na 5 6 ou 10 médecins alors que avec assurance ya hôpital privé ezaka médecin wana nda kolandelo e bandeliti na suka ayebi dossier na yo akoye ko défendre ango bien ayebi pe traitement ni akoye ko proposer yo wana eza assurance ya hôpital privé eza ko exclure mutu te mutu nyonso selon makoki na ye akoye kozwa yango mais yango ezalaka lokola assurance a mutu ko eza contrat ya 1 année renouvelable ezo exclure maladie te bakoye ko soigner ezala obeli moyoki mutu pasi oko osalela yango oki hôpital ba soigner yo oyoki kaka ozanzoto bien te oni basala ba examen généraux okei osali yango okoye kopona ba hôpitaux nini olingi okende so ezaka hôpitaux ya ville na o place ovandi ou bien kaka ba hôpitaux ya Angleterre mobimba ou bien ya UK mobimba ou bien partout à travers le monde et pas union sozali oko okende na Australie osaleli yango oko okende na Congo osaleli yango seul eloko ezaka ke bakosenga kaka ba détail assurance na hôpital wana opesi bango ba contacter assurance na yo na ba preuve que ozala yiko na ba soigner yo assurance afuti bango et assurance ya mibale otolobi ya maladie sérieuse ou bien maladie critique yango eza que ceux qui obeli aux assurance wana soit yo mukolo assurance soit mwana na yo aza diagnostiqué na maladie moko sérieuse ou bien maladie moko critique ba pesi yo mbongo et ko dépendre na montant ni ya mbongo ondimaki ba pesa yo na combien peut ofutaka par mois ba pesi yo mbongo comme ça yo moko o décider eloko ni osala na mbongo na yo tant mbongo ngo eza tax free ofutela ngo tax te ce qui par exemple il faut ba futo 10 000 pounds eza 10 000 pounds wana nde koti na compte na yo eza te que ba kozwa 10 000 ba pesi yo et puis etchem revenu a bendi mbongo mususu te eza ya yo eza tax free yo moko mukolo assurance mukolo mbongo po eza mbongo na yo okoye koloba bon mbongo ba futi nga ya assurance na nga ya maladie nga na préférer na kende siko nga moko mbunzu na kende mbala moko na hôpital privé na futa po ba soigner ngai ou encore okoye koloba bon na boyi nango ki hôpital privé na vani na continuer ka olanda traitement NHS mais mbongo yo na tongela onda na Kinshasa eza yo ko sa eloko lingi ou bien le bino na vanda nga na enjoy mbongo na ngai en attendant traitement NHS eza eloko yo ko sala oyo sepeli ko sala yango wana eza na ba option moi mususu ebele na kati ya assurance maladie wana par exemple soki moi na côté hôpital quelle que soit maladie au moi na côté l'hôpital soki déjà sali plus de 7 jours na hôpital à partir à 8e jour babandi ko peso 100 livres par jour babenga ngo frais de subsistance eza na option mususu soki osepeli par exemple que soko beli maladie moko oyo na UK bazo ko traiter yo babimiso libanda ya UK ba ke soigner yo assurance ko futa voyage na yo na ya garde malade ok na ye na ba séjour na bino kuna na ba ordonnance nyonso ba koma kuna iza na charge assurance mais wana eza ba option oyo okoye ko pona iza na kati assurance na yo ou bien okoye ko lobate na CP na ngote na zaka na assurance ya pamba eza bongo alors tout ça pe na option mususu wana eza standard eza que tango zu assurance wana ozana droit ya kosala ba examen ba check-up général ozana droit à 3 check-up par année pour na nzoto na yo oye bezo fonctionner nini oyoki ba malaise tout ça ba sala ba examen ba ipso résultat état émoti ya nzoto nento lo ba c'est pesa émoti ya nzoto eza rattaché na assurance maladie oyo kozwa voilà un peu vraiment bandeko ezali vraiment esengo vraiment makasi ndeko na biso ndenge Amérique kotalisa biso
ba sorti ya assurance wana na ba makambo nango mususu na katikati oyo ekoki pe kosunga kaka biso. Alors ndeko na ngai troisième assurance tokende lisusu bandeko bazolanda yo lobby ezana. Troisième assurance eza assurance ya funérailles. Okay. Et belé na communauté na biso selon culture na biso ba africain to linga ko lobela makambo liwa te. Mais ngalo ba toujours eza te po boy ko lobela liwa nde liwe ko yate. Liwa ekoyaka toujours parce que Yesu mwana nzambe ye moko akufaka alega na nzela liwa pour nous prouver que tant que toza na nzoto o ya bomoto seul nzela otoko mona nzambe eza toleki na nzela liwa pour tokuta na nkolo na biso. Alors mukolo liwa ekoya sikoyo yo prépara kindeye nini oyebi c'est vrai ce qui est vrai c'est que biso to kufa un jour mais to yebi te ndenge nini to kufela na isika nini to kufela sikoyo avant important eza que oyeba que ngai mukolo na okufa quelle que soit condition na okufela quel que soit epai wapi na okufela na sima nanga famille nanga bakobanda kotelengana te po baluka mbongo akokunda ngai oyebi tant tozo matanga tolelaka mingi la plupart ba africains tant tolelaka non seulement pas si ndeko to bungisi mais aussi pas si mbongo parce que bandi beta mutu siko cercueil ozala combien libulu ozala combien cimetière pour na okunda ozala combien place en auto okunda to ozwa lizo na pona combien d'années parce que mabulu to sombaka na ba cimetière eza libela te bato ebele ba yebaka eza que mabulu wana osomia pona 10 ans pona 20 ans pona 30 ans ou 50 ans après temps wana il faut banda ko futela ngombongo lo kwa loyer so bozo futa te ba ko pikola ndengo na bino ba kundi mutu musu esika wana yango mona ba cimetière po to tondaka te ezaka bongo alors et ça dit que soko zali assurance no ya funérailles eza pour ceux qui ont mutu na ba funeral directors ezala cher. Okay. Mais ceux qui ont l'assurance bazama ba deal moko ils appellent loi et ça dit que ceux qui ont ba assurance ezala moins cher par rapport à mutu ake na mutu. Ceux qui mutu ake par exemple na mutu na pas ya na pompe funèbre ba ebisi que non pour na funérailles au solo kana il faut futa biso 10 000 pounds. Mais ceux qui funeral assurance accueilli même couverture wana ba repesa on a 5 000 pounds. Donc yezara bongo. Sikoyo avantage assurance ya funérailles eza que ozo futa no décider assurance ni ozo package ni ozo pas package za gebele. Mususu binonga na lingaka eza nango ya simple kaka eza la cherté ya simple kaka eza nango montant global eza ba 1500 pounds. Ozo futa no malembe okufuta pendant 5 ans pendant 10 ans so ekoyika 1500 wana okati ofuta sute. Okay. Mukolo oyo okufi baye kaka bazui basali makambo esengeli basala selon montant no futaki mususu bitenga linga ya 6000 parce que toza nango ya top de top one eza 6475 et c'est 745 sorry 6745 obite ngana lingi ya 6745 wana. OK obandi obinonga na bandi ko futa na ngai na ofuta pendant 5 ans na bina ofuta pendant 10 ans na ofuta pendant 25 ans ozo futa malembe ceux qui montant wana ekoki okati ko futa mais plan na ezali mukolo oyo liwa ezuyo bazui baye basali makambo sengeli basa ndena lobaki ne bandeli avantage ya assurance wana ezaki ezaka pona yo mutu zo futela ngote eko kozala ngana za na funeral plan na ngai mais ndeko nanga yaya nanga leki nanga papa nanga mama nanga akufi aza na assurance vite aza na funeral plan te na koki kobenga assurance d'habiter naza na matanga na famille ndeko nanga boya kufi est-ce que beaucoup qui kosa la funeral plan nanga te ba kosa la funeral plan na kande boyo kana kiwana obino izaki ya 6700 OK ba sa funeral plan na niveau 6700 makambo aussi les familles lo ba osala ba somika libulu mbongo ya cimetière à taxe eza na kati ya assurance wana mbongo ba limousine eza na kati ya assurance wana o mbongo ya cercueil eza na kati ya assurance wana kosukola nzoto eza na kati ya assurance wana kolongola nzoto na morgue komengo na pompe funèbre eza na kati ya assurance wana donc biloko nyonso eza déjà couvert sikoyo dépendre na makoki ya mutu muso la bongana ni nazo assurance yango na futaka mbongo nyonso mbala moko afuti mo nyonso mbala moko avane aza na peace of mind mukolo liwe kuzwaye akozana besoin kotelengana te baluka bapesa 50 livres bapesa 20 livres poto kokisa to sala matanga to parce que mbongo biso to kozala ba matanga na la plupart en mbongo ezaka biso bato kodinde to lerango moi tant to outil cimetière to vendre quelque part te meli moi verre à jus to le moi mikate ezana mbongo to kodizaki wana mais to bosani que famille pe batika na sima voilà ce qu'on place oyo assurance vie rose à l'important ozana funérailles na yo ba organiser ba sa camion so ekei
assurance vie mbongo bapesi famille batikali ko vivre nango. Voilà un peu n'engezali. En tout cas, vraiment, Andeko, Ezali Penza et Segomakasi, vraiment, papa Nabiso Charles Mwambi. Vraiment, merci beaucoup, Penza, comme la biso, ma solo, vraiment, il y a Kitoko Boye, Penza Nakati, il y a communauté Nabiso. Vraiment, Andeko, partout, Bozola Nabiso, vraiment, Tala, Makambo, Yamalam, Yangoe, Sengelike, qui biso n'a tout opé sa maboko, na Makambo. Alors, Andeko Nabiso, Soki Mutu, Azaneti, Alandio Awa. Mais Azali Namboka Libanda. Est-ce qu'il y a Kogi peut ça l'assurance? Condition pour nous cause la client na biso eza qu'il faut osala au vendre na Royaume-Uni au vendre soit en Angleterre soit na Wales soit na Scotland soit na Irlande du Nord so vendre à libanda wana ezali comme mettons au zui et que vendi déjà awa parce qu'il faut enregistrer pas GP awa au cause le vendre enregistrer pas GP mais au préféré au bimono que vendre à libanda ils ont un problème té aussi longtemps que au bando foot direct debit na ils ont un compte il y a UK bank account ils ont un UK mbongo ils ont bima na bank account il y a awa ils ont un problème kasi penza omega kempe déjà ko kende moi liboso mbango na minga pe na mituna motuna wana meka mpe ko bisa biso condition liboso ezali nini pona ko join bino condition liboso eza il faut za na volonté ya ko join biso wana eza condition liboso oza mukolo mukolo c'est-à-dire à partir à 17 ans. Pour une assurance vie. Vous avez déjà à partir à 17 ans, vous avez sound of mind. Ça veut dire mutu no eza bien. Vous pouvez raisonner, vous pouvez koloba. Kaka soyo ko koloba anglais, vous avez koloba anglais, mais vous pouvez expliquer na munoko yo comprenaka. Eza condition mi balé. Condition mi sato, il faut que vous avez na makoki ya kofuta parce que eza contrat, vous avez biso to pesio assurance, au banda ko futa biso par mois. Intervenir. Voilà les trois conditions. Mais les conditions, après, selon que Moutouazo Bela ou Azo Bela te. Pour ceux qui sont en bonne santé, Bagozo Mbala Moko. Ceux qui Azo Bela, Bagolokaba comme la GP nae, pour na koye ba abela ka maladie nini, et banda kingonga nini, et affecta ka endenge nini. Sur base à éléments là, ce qu'on dit, toko décider, pour na maladie na yo conditions zanango, tu préférer aux assurances ya boye. Pour yo zo Bela, assurance boye et bongi na ote pourtant ozo futa mbongo pamba ba ko futa yote sur les kamboye comme yo za na maladie yo assurance no eza oyo donc voilà ba conditions za nango en tout cas vraiment bandeko condition yango wana alors papa na biso omeka ko yebisa biso donc pour na bandeko quand même baza na ko banga te parce que tant bazoyo kama kamboyo mingi ba ko yita ntoko banga ay ko zala cher ko zani to ko yeba donc basic donc pena montagne ya C. Donc, si on a donc ma coquille est tellement moquée, il y a C pene bandi na combien? Parmi les assurances, parmi les assurances, les assurances sont moins chères possible, les assurances vie. Ok. Assurance vie est moins chères parce que les assurances sont tant avant l'Iwaïa, et ça que monter à C et bandi na 10 livres. Voilà. Ce qui nous déjà na 10 livres à coquille cause assurance vie. Si koyo plus ozo matisa mbongo ko futa par mois, plus mbongo pe bako pesa yo e ko mata. Ezo dépendre pe na âge. Âge eza que mutoaza na 30 ans, na mutoaza na 20 ans, bako za bozo futa bango nyonso mi balé 10 livres. Mais muto à 20 ans, on a mbongo ebelé par rapport à muto à 50 ans. Il y a 30 ans. Ouais, donc donc en fait donc basic donc 10 livres hein bandeko na ngai et nomo boyebi surtout na bato ba belaka cigarette, muto na bato ba melaka mingi masanga. Donc oyebika ke moi ba dépense wana ya mike to sala ka wana to contraper mbongo wana penate or ke ile kaka ngo pe ba dire po 10 livres wana ezali par mois. Par mois. Ouais, ça par mois. Bon quand même tout cas bandeko donc quand même entre ezali eloko moko vraiment malade. Vraiment merci beaucoup. Na bandeko ne ko landi biso so motuna ezali penza na dossier ya boye en tout cas numéro ya papa na biso ekozala wana bengaye directement akosolola na yo très bien na minoko oyo yo lingi bo solola na ye. Alors sur la pena malam numéro nae ABTV à faire défiler yango place wana vraiment bandeko ezali makanti moko ya malam alors ndeko na biso Charles Mwambi au tali caméra bandeko pe bazotala yo nini o kokaki ko bakisa o ya ABTV atuni na yote eloko na lingana bakisa papa abe ezaka que bandeko e photo la muka et sali moi tant mulai o ezamba liboso tena leka na chaîne ya ABTV na lekaka na ba chaîne mususu pe toujours sensibiliser communauté na o etali importance et assurance assurance et bendaka molimo aliwate to moni combien makambu oyo situation to traverser mikolo na kati ya Angleterre na monde mobimba batu nyonso ba okufa bazai na assurance te
bao bazali assurance bazali bao pe bazana ba assurance te bazali. Alors il y a une assurance vie ou bien une assurance à funérailles de beni molimo liwa liwa ekoyaka un jour moboti ya malamu yaya malamu kulutu ya malamu eza oyo otikeli libota na yo mwa quelque chose na sima na yo po bato ebele toyoka pe masolo ngo ngai na besoin batika lolia mbongo na ngate mais zwa quand même ata funérailles au moins oyebi que ba okunda yo avec honneur muso ko non funérailles nga so na kufi botumba ngai kotumba peza ofelete kotumba différence entre kotumba na kokunda ezaka ya 1000 livres so lingi ba kunda na ba condition boye par exemple ce qui zo coûter 5000 livres kokunda kotumba coûter 4000 livres ezaka mbongo parce que ce que le paye l'état kunda ngai oza mutema mabe po bato batikali yo sio kufi oka no soni pété mais bato batikali oza soni likolo na bango l'état okunda yo mais l'état kozwa charge bana na ote l'État a charge ya famille na ote l'État a charge ya libota mobimba te yo muto bande ko mema mwa lipa na ndako yo muto bande ko soma mwa miliki na ndako soko za susu te ko linga te bana no ba koma ba shege po wana eza mutema mabe mbongo dépensaka par mois okoy ko bombango ozui mo assurance no ata ya muke ya 10 livres et au coûter rien au sentir pété. Vous avez besoin de assurance à 50 livres, à 100 livres. Zoa, selon ma coquine, au pot tabalia kakola ntsama na mulaya singanae. Et donc, on a signalé na bandeko. Ba ebele bazoa ba assurance na banque. Toyoka ngo na zana assurance na banque, na zana assurance na post office. Na tongo alelo na bandeko sona maman moko azana Londres, azana 59 ans. Akende na post office azu assurance na ye. Comme aza déjà over 50, ba pisi assurance ya ba over 50s. A foutre 10 livres par mois. Na tunaki ba couvrir ne ba beka mukona kufa opesa ngambongo mais siko imaginer azana 59 ans a offert assurance on a pendant 40 ans pour ekokata na so akisi 90 ans ou bien so akisi 90 ans comme on fait siko calculer pendant 40 ans fouti 10 livres ti et ça 4800 livres oya ko futa mais yeso akufi ba ko pesa na famille 3900 livres donc ye muto a perdre. Alors que biso neto sa musa na biso eza que tokolinga mbongo bako pesa mokolo likambo ezala ebele par rapport à mbongo yo futaki. Ce qui pendant temps assurance ne offre par exemple 2000, 3000 ou même 5000 livres. Il faut que mokolo na vite ba futata 10 000 ou bien 15 000 livres. Ezala ko investissement au check quelque part pour aider famille mokolo na bon moité. Donc bandego o bazana besoin assurance c'est belé on atangi kaka na te faute ya tant tout ça la paye à business ozana business ozana shop na yo ozana ba affaire na yo to ko couvrir yo oza self employed so yo beli muto futa ga yo te biso to yo ko banda ko futa yo so couvrir income na yo on te benga income protection. Je crois que plus tard to bongisa numéro mususu na papa AB comme ça tu as que l'obélation en profondeur on a établi ba protection ba mortgage ya ba business wana pour bandeko basungama numéro nanga ndenge papa ba le biza 079 51 29 75 62 bengangai ou bien ce que na crédit ko bengate tinda message ngana rappeler yo to solola selon que ndenge nkolo ko bongisa. En tout cas vraiment possibilité ya kozwa bango ezali na façon nyonso soki ata crédit ezate ata texte yo tindi bango bako benga yo esika nyonso to zali contacter ndeko na biso comme ça ye akobenga mpe boko sala rendez-vous ndenge nini boko kutana to boko sola na téléphone ako expliquer yo nyonso to bongo na vraiment na mulai na ndenge esengeli kasi ndeko na ngai tozo kita kasi pesa biso mpe kombo ya assurance na bino kompe boza basé wapi en rata UK. Compagnie on a salaka eza appelé Unisure eza compagnie ya ba anglais ngana za juste musali na kati et direction générale na biso eza na Cambridge mais ngana zo dépendre na direction ya Londres wana eza direction générale au nyonso UK mobimba tozo dépendre nango mais nga direction nanga eza na Canary Wharf na Londres bien que ngana za basé na Angleterre na West Midlands mais toujours travailler pour nous fungola direction mususu na West Midland pour tout recruter pe bandeko mususu o ba ko join équipe na biso ba spread message o baza capable ya ko expliquer ba to assurance parce que training ezali to pesa training o go futelo mote pour na training o go zo qualification na yo toza regulated par FCA Financial Conduct Authority o isa département ya gouvernement ou état la gérera ba service financier nyonso
ba banque, ba compagnie à loan, ba compagnie assurance, toza régulé par bango, to travailler selon mibeko ya mboka oyo. Voilà. En tout cas, vraiment ils allaient sur makasi kasi ndeko na biso Charles Mwambi, moi motuna moko alors one time insurance. Les aramoto alinga voyager parce que motuna witi bongo na Sheffield, moto alinga voyager. Est-ce qu'akoki ko ça l'assurance moko na bino, assurance ya voyage na yenga ke. Assurance voyage c'est vrai to ça la kayango. Okay. Mais ça a beaucoup plus rattaché na ona bengi private medical insurance. Okay. Ça veut dire ba bilo kono nyonso za couvert na yo moko mutu na mboko kei ou bien na ozana likolo na pepo ou bien ozana train ozana bateau place nous allons za couvert. Mais ngai personnellement par expérience na conseil à bandeko base assurance voyage il y a compagnie oyo voyager nango. Okay. Parce que les amis coloniaux sont en train de voyager. Assurance voyage za malamu ozu en autant ozo voyager tant au voyage sili et silipé. Parce que ceux qui osent en permanence, ils ont que foot chaque mois foot mais yo voyage nango na opété. Imaginez par exemple la situation à corona otoza nango oyo, ndekwaza na assurance voyage. Ba voyage est annulé, muto azo voyage azate ko bime comme moi passé. Mais yo foot assurance voyage, au moins te ozo perdre bon. Donc je préfère que sur l'union assurance voyage au sélectant au son billet na yo poni na compagnie wana aux assurance voyage ou bien le kibiso to sel assurance voyage pour na temps wana aux okende comme ça sur ozongi OK voyage si assurance si au lieu kende lisusu on se pas ces anango pe ba cherté aux ba 10 livres 5 livres 20 livres 30 livres ça dépend de la option l'union ligne mais est-ce que imaginez que yo top package et assurance voyage aux foot à 60 livres par mois au foot à chaque mois 60 livres chaque mois 100 livres mais au voyage à nos pété donc aux perdre en tout cas vraiment Wandeko merci beaucoup donc naza sir penza to comprendre penza donc to comprendre parce que ce qui peut moi quelque part moi koko somo que salaki ndeko na biso azabongo available au koki ko benga ye na numéro na yo ABTV azoko faire défiler wana vraiment merci beaucoup na bino bolandi biso. Merci beaucoup, papa Nabiso Charles Mwambi. Merci, papa. Merci que tu as ça aussi na mituna ya. Pamba te soki bandeko toujours balandi ngai bongo na mituna alors pe to kozongela yo lisusu. Likamozate merci mingi papa be merci na bandeko nyonso balandi biso. En tout cas merci na bandeko ndenge vraiment bozuita na bino ya kolanda biso. Botika na kimia ABTV akozongela bino na balasima na ndeko na biso Charles Mwambi. Solo la lisusu makambo etali ba assurance mususu ya ba protection ya ba kambo belebele mais yo moko na ndako soki po lingo tuna ya mituna wana problème pesalité bo solo na ye vraiment botika na kimia merci bye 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 bye.